Mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs, internautes, partout dans le monde, bienvenue dans votre chaîne Joyeux TV. Rubrique religieuse. Il y a eu une visite de l'autre côté, en UK, en Angleterre, dans la ville de Manchester. Tous les apôtres de l'Europe, nos révérends apôtres, Bakendaki pour rendre visite et un culte d'action de grâce. Bien sûr, en tête, le révérend apôtre Ntimba Jacques était là. Le révérend apôtre Ngoubi Antoine, représentant légal Belgique. Révérend apôtre Matungulu, représentant légal de l'Église de la France. Révérend apôtre Nene Neto, représentant légal de UK. Révérend apôtre Fernando Antonio, représentant légal d'Irlande. Révérend apôtre Philippe Mungu, représentant légal d'Hollande. Révérend apôtre Azi Bankazi Franci, représentant premier suppléant de la France. Révérend apôtre Kassou Michel, premier suppléant de UK. Révérend apôtre Simo Bilongo Mwanda, deuxième suppléant France. Alors, en tête, il y a délégation, il y avait notre papa, comme j'avais dit, l'en-tête, le révérend apôtre Ntimba Jacques Braille. Bandeko balandi mingi tolobaka, papa c'est le Braille, mingi bakanisaka, ndenge ndeko moko auti kolobalangai, papa c'est le Braille pas zalaki wana, non. Que veut dire Braille? B-R-A-E. Bureau de la représentation apostolique de l'Europe. Ezali bureau ne papa na biso révérend apôtre Ntimba Jacques yende azali en tête na Europe mobimba na kati ya bureau wana, c'est lui qui est l'en-tête de l'église Bon Nouveau Message KCC Europe. Alors, bandeko balandi, papa na biso bakendaki ko rendre visite na son éminence, le premier souverain pontife d'Isolé Mpungu Isaac. Papa na biso, ayambaki bango depuis hier samedi, culte pe ezalaki, et puis nyonso esilaki ko salama mokolo moyenga les dimanches. Il y avait aussi la présence de tous nos membres de l'église Bon Nouveau Message KCC de Manchester, section Manchester, section Yaba Champion, ya Moisson, ya 2020. Néango tolanda juste ba séquence, ya prédication, pena ya ambiance, ndenge le kaki tolanda extrait, ya prédication. Merci. Couché avec moi, et j'ai appelé à grand cri. Lui, entendant que je levais la voix pour appeler à mon aide, a laissé son habit près de moi et il s'en est échappé et il est sorti. Elle garda le vêtement de Joseph par derrière elle, jusqu'à ce que son maître fût rentré à la maison. Elle lui fit le même récit disant: l'esclave hébreu que tu nous as amené est venu près de moi pour m'insulter. Oui, comme je levais la voix et... Oh, the scriptures in the Bible is the light. The scriptures in the Bible we are preaching so that we may be faithful is the light. Oh, the scriptures in the Bible is the light. The scriptures in the Bible we are preaching so that we may be faithful is the light.
Oh, the scriptures in the Bible is the light. The scriptures in the Bible we are preaching so that we may be faithful. Is the light. Oh, the scriptures in the Bible is the light. The scriptures in the Bible we are preaching so that we may be faithful. Is the light. Is the light. Na komo na kolo Yahweh kimia. Na komo na kolo Yahweh kai ke to bondela. Yahweh njambe na biso tozongisi lisusu matondi epai na yo. Mayema so ozali kosalela biso pe na mokolo mosabata ya lelo osili kopesa biso pe ntango belemi mpona koyoka eloba na yo komisama na yo Yawe Nzambe na biso. Tosili kotanga makomami na yo kobima na monoko ya mopakolami na yo ezala bule ezala kopambola te ya biso Yawe Nzambe. Yo papa lokuta mais ce lokuta na yo ezali ya degré nini? Service ompesa combien? Na lokuta na yo ompesa combien? Service vous allez 1 sur 10 ou bien vous allez 9 sur 10. Si vous allez 9 sur 10, on va au bimbo là. Donc 90% distinction dans le quota. Donc ça fait la question de distinction. Mon sacolé
avalaki na ndako ya grand frère na ye. Avalaki na ndako ya grand frère na ye. Chaque fois, soki mwasi ya grand frère na ye alambi biloko, mosakolaki na ye chaîne. Azalaki na ye du. Mwasi wana omona kopesa mosakoli biloko kolia te. Mais soki siko grand frère mosakoli atindi mwasi, est-ce que Isaac mekudia apesi biloko, apesi mosakoli biloko te yo baye. Adini mosakoli mpe akolobela omota kufi nzala. Journée koya susu. Journée koya. Mwasi wana alamisi biloko. Apesi biloko na mosakoli te, mosakoli akufi nzala. Grand frère mosakoli kotuna na mama wana. Mama wana. Mwasi na ngai, est-ce que Isaac allié? Didingi! Azali kolakisa bobangi na Yahweh. Pe Yahweh atikaki Yesu. Yahweh atikaki ete présence na Yahweh ezalaki ntango nyonso kati na ye. Molimo na Yahweh ezalaki ntango nyonso kati na ye. Biso mpe bakasisiste tobangaka Yahweh. Tobangaka Yahweh. Bakosakanaka Yahweh te. Kima lisumu na pite. Kima lisumu na ekobo. Ekotia yo mosika na Yahweh Nzambe na yo. Longola molimo na ekobo. Longola molimo na pite. Joseph alingaki ete azalaka nyonso pene na Yahweh. Joseph alingaki ete présence na Yahweh ezalaka ntango nyonso kati na ye. Molimo na Yahweh ezalaka ntango nyonso kati na ye. Ete akende na Sheol te. Ete akende na lifelo te. Ete azwa malédiction te. Epai na Yahweh. Alobi, mais yo mwasi na Potifa, olingi ngai na mema ngambo, olingi ngai na mema ngambo na Yahweh Nzambe na ngai, na bebisa. Liboso na Yahweh Nzambe na ngai. Liboso ya mokonzi na ngai, mobali na yo atie confiance epai na ngai. Alobi, vomi mando etikala menga na pika. Vomi na kima, parce prêche oyo. Pression oyo, c'est grave. Il faut na kima, faut na kimite na baby na zami na mtambo. Faut na kima. Tango zati ko kima kwa sita kufanya kangale boye mato na maboko. Ni mato ezalaki na nzoto ya Joseph. Etala lokuta na mwasi na Potifa. Maso mingi pe tolela lokuta. Tolela lokuta.
liboso na Yahweh. Amoni ke a échoué na plan na ye akoseli Joseph makambo. Lokuta c'est très grave. Jusqu'à ce que mon gamin peut le recouvre dans la prison. Joseph va pas y aller. Yosumuka wilumboka kwange senjolele igia sukulwa Mambima domayate kabanga senjolele kusagila Yosumuka wilumboka kwange senjolele igia sukulwa Mambima domayate kabanga senjolele kusagila Mulengo wangu ukusongele Buya kalawa dombe yamangu Yatika sayati la moyoko Yatika sayamu amiko Mulengo wangu ukusongele Bika yasikila mukasisi Ganda wakote wampa Kadimu wawila wakila moyo wangu Bika yasikila mukasisi Ganda wakote wampa Kadimu wawila wakila moyo wangu yangu Buya kalawa dombe yamangu Yatika sayati la moyoko Yatika sayamu amiko Mulengo wangu ukunsongele Buya kalawa dombe yamangu Yatika sayati la moyoko Yatika sayamu amiko Mulengo wangu ukunsongele Bika yasikila mukasisi Ganda wakote wampa Kadimu wawongira bakila moyo wangu yangu Bika yasikila mukasisi Ganda wakote wampa
Kadibu wa wongi na bakila moyo wavu yangu. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, notre papa, son éminence, le premier souverain pontife, a commis cela qui biso l'itei dans Genèse chapitre 39, du premier verset au 23. Voilà, du premier au 23e verset. Ndekuna prière d'action de grâce et salamaki na révérend apôtre Bilongo Mwanda. Alors bandeko after church, nenge bandeko na biso ya Angleterre balobaka après l'église, papa na biso ba pesaki ba impression na bango. Mais à tout seigneur, à tout honneur, nous allons commencer par notre papa, le premier souverain pontife, son éminence, Dizolele Mpungu Isaac. Suivant. Kimia papa. Kimia. Boni va santé. Santé, ça va, nisuna yawe. Comme on a collé papa nengo yebi, bantoma bayaki kotala yo lobi. Mtolini kaka tuzo ba impression nenge lekaki. Et puis sabata na mkoma lelo tosangana kia na section autonome ya Manchester lekaki ndenge nini ba impression. Et puis moi message muke pour na balandi ya Joyeux TV au bazali kolanda yo en direct de YouTube. Bon, jambo visite en Thomas. Kuya utala ngai pe bandeko mususu kuya utala ngai ezalaki esengo mingi komona bandeko kuya utala ngai mpona kozongisa matondi epai na yawe mpona intronisation na ngai tangi premier souverain pontife ebongisamaki mpe yawe akokisaki yango lobi ezali mpe desengo mingi mpe vraimen impression ezali malamu matondi na yawe mpe po ete elekaki malamu mpe ebandeli mpe na suka na manso nyonso elekaki malamu na suki na yawe mpe plupart bantoma barépondaki malgré période oya coronavirus yawe asungaki mpona koloba ete elekaki malamu mpe kilite ya kolongisa matondi mpe elekaki malamu ozana elongo ya délégué apostolique elekaki malamu nsuna yawe. Mwani loba pona balandi nyonso ya Joyeux TV pour bazali kolanda biso en direct ya YouTube. Un petit mot par rapport à un conseil pour na musala bazosala ko talisa bandeko nyonso nzela oyo musakoli apesi biso. Na kombo na nkolo yawe, merci mingi mpona question. Loba mpona oyo bazali kolanda ezali malamu ete tokobaka kokangama liloba oyo ya KCC po ete uti epai na yawe mosakoli na yawe azwaki yango na volonté na ye moko te kasi na volonté ya yawe nzambe na biso. Yango wana biso bakasisiste soki tokoumela kosala kati na elanga na yawe, kati na ngomba na yawe, koservi yawe na nzela liloba oyo
kopambolama epai na Yawe yemei po ete Yawe akosepela na biso mingi po ete evre oyo liloba oyo evre oyo euti epai na Yawe kasi euti epai na mosako na Yawe te ekiti nde na nzela ya mosako na Yawe na motu ya mosako na Yawe ekiti epe na nzela ya mosako na Yawe biso bakasisiste tozwi liloba oyo singeli tosupporte mosakoli na Yawe po ete topambama epai na Yawe na suka ya bomoi na biso na mokili tomona nkembo na Yawe sino encouragement kosenga ta mimekano ezali toomela lifuti ezali monene mapamboli na Yawe awa na se na bomoi na biso pe bokonzi na lola pe soki tango tokolonga kokota na bokonzi na Yawe na nkembo na Yawe. Merci beaucoup pour Anat Olandi, Liloba, le premier souverain, apprécié pour la balandi nyonso et Joyeux TV. Merci beaucoup. Merci. Voilà, un grand merci à notre maman Nathalie Kassou, notre correspondante de Joyeux TV depuis UK. Elle se déplaçait à Sbundi, à 21h pour arriver à minuit. Na ville ya Manchester, juste pour na tous la binoba impression. Première visite de nos papas de l'Europe à notre papa, le premier souverain pontife. Maintenant, nous allons suivre. Moi, impression, il y a papa Nabiso, Tokobanda, na papa Selontimba, Jacques, P, na papa Nabiso Nyonso. Suivons. Oui, santé na mabana yewe malamu. Ezalaki na bosangani ya bantoma nyonso oyo esangisaki bantoma ya Europe yango tolingi toyeba boyaki kosala nini kotala le premier souverain pontife ekendaki ndenge nini mpe réunion na bino epuis sabata na Yawe na mokolo mwa lelo elekaki ndenge na nkombo na nkolo Yawe ndenge outi koloba Yawe Nzambe atalisi monene na ye kati na lingomba na ye kati na libota na ye mutuna ezalaki mosakoli lelo aza na biso me mosakoli lokola moto nyonso azali libela ya tango Yawe akobenga lingomba ekotambolisama ndenge nini tango moto azali komituna na bomoto na ye Yawe na mabongisi na ye azali kobongisa pe azali kokokisa po ete suite bien succession après mosakoli ezala malamu lingomba ezala malamu atalisi biso mpe anommé premier souverain pontife pe souverain pontife balandi mpo ete lingomba na Yawe ezala déranger ezala perturbe. Alors likambo oyo epesi esengo pe epesi sécurité ya lingomba pe etalisi perpétuité ya lingomba ezali likambo ya motuya monene tosengeli kozala reconnaissant na yango. Alors nafambisaki bandeko nanga bantoma balobi mais bandeko totala monene ya likambo oyo Yawe asili kosala ezalaki likambo elekela kaka boye pe nde culte ya monene ya kozongisa matondi na Yawe mais Yawe aza mobongisi na manso tala tango tozali période tozali ndenge perturbation eza monene yango totali tolobino malgré perturbation oyo
mais biso photo la reconnaissance na biso na yawe tokende totala premier souverain pontif tozala ndinga na ye tozongisa matondi na yawe totalisa reconnaissance na biso na yawe mpe yawe asili kobongisa mpe lisusu baarrete ebimi na journal na bajournaux officiel ezali mpe likambo ya motuya efandisi organisation ya mosala na yawe tolobi non il faut tokende kozongisa matondi na yawe njinga na mopakolami na yawe premier souverain pontif yango omonaki lobi samedi toyaki vandi penepene njinga na mopakolami na yawe premier souverain pontif mpona kotonda yawe cause mibale te to raison mibale te bobele kokumisa yawe kotonda yawe na oyo asali biso po ete nzambe na biso azali monene nzambe na biso azali nzambe na nguya ayebi manso yango toyaki mpe ya mibale na sabata ya lelo ndenge motuna na yo ezali totondi yawe na liloba apesi biso na nzela ya mopakolami na ye totala ndakisa ya joseph wana aponamaki na yawe atalaki ete ayokisa nzambe na yesu sabata ya motuya liloba ya motuya mpe sabata ya mokende tala akolia na biso baimpression na ngai personnellement ezali ya malamu po ete nzambe na biso asaleli biso ya malamu alors manso maleki malamu na nkembo na yawe na mawa na yawe na lokumu na ye alors baimpression ezali vraiment sabata moko ya malamu sabata moko ya nkembo tala oyo message moko ya mokie mpona balandi nyonso ya Joyeux TV oyo bazolanda biso en direct de YouTube. Message nakokoloba ete tozongisa d'abord matondi na yawe na oyo asaleli biso uta le 1er mars parce que soki tozokomona motuya na yango te alors nous sommes perdus. Mais il faut tout sosola motuya na likambo. Vraiment, Yahweh a saleli mosaka. Parce que ni t'étais ça, Lingomba, quoi que la perturbation, la dérangement, Yahweh a permis. Parce que outi, ebima, ekitaki na kuna na forakam, ko kita na motuya mosaka. Yemoko Yahweh, azali kotambo alors, ce qui n'a pas compris sa conseil, d'abord, tous sosola, biso banso, bana, ya mosako li isolé. Oyo yawe asali biso. Pe, tous à la simana yango, to tala yango, to landa yango, to tosa yango. Conseil nanga ya bakoso. Pe yami bale na kokoloba ete. Oh, to tala ngolu oyo yawe asali biso na kopesa biso liloba oyo ya lobiko ya kasese. Sosola parce que mingi na biso tozoko loba kasesiste bosoko tali bososoleza te mama bososoleza te makambo azoko sala ezali kokende en contradiction na liloba ya kasesiste aza mutu ya kembe aza mutu ya lokuta aza mutu ya lokunya aza mutu ya bilobaloba aza mutu ya bongo mais mapeka kaka likolo kasesiste ce n'est pas ça. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, on est là qui, Papa Cielo Ntimba Jacques Braille. Maintenant, nous allons suivre Papa Cielo Azibankazi, ainsi de suite. Papa Nabiso Nyonso, Pena Maman Nabiso, Lobaki na micro, il y a notre correspondante depuis Manchester, Nathalie Kassou. Nakomo nakole kimia papa. Kimia. Boni ba santé. Oui, santé, malamu, ndenge ya wazali kusunga. Zali bien, na ngulu na ye,
vraiment tozali zingazinga mpe ya mobulu na yawe manso yawe azali kosunga ezali kotambola malamu mpe esengo vraiment tolendisami na banda lobi na kilte oyo esalamaki mpona koya kotonda yawe nzambe na biso na kokokisa likambo oyo akokisaki ya kozala na pontif premier souverain kati na biso oyo azali mokitani na tata na biso mosakoli na yawe lomanso makendeki très bien oyo ezali nde mabongisi ya mokambi na biso ya Europe esengaki ete bantoma nyonso toya mpona korepresente lingomba nyonso ya Europe puisque tozali na confinement ntango mpenza emonani te mpona kosangisa lingomba nyonso alors ebongisamaki bongo quand même biso bantoma toya totala mobulami na yawe. Papa tokendaki mwa mbango se présenter ozali nani kati na paroisse na biso kati na lingomba na nkombo na nkolo yawe nazali tata Cielo Nene Beatrice Neto ngai nazali mokambi ya paroisse ya Londres to lingomba ya Angleterre. C'est bon. Merci beaucoup papa ndenge mpe toyebi tozalaki na nkembo monene na mokolo mwa lelo sabata na yawe elekaki ndenge nini tozalaki wapi epuis baimpression na yo mpona mokolo mwa lelo ndenge nauti koloba lobi nde ezalaki mokolo tosanganaki na résidence ya premier souverain pontif kuna esika wapi na pokwa ya lobi toyanganaki mpona kotalisa koma babengi yango gratitude na biso epai na yawe na koponama ya premier souverain kati na biso vraiment elekaki malamu mobulami na yawe ateyaki biso kitoko ezalaki nkembo monene mpona biso kozala na ye elongo mansuki eleki bien epuis lelo mpe ateyi biso lisusu surtout na oyo etali kozala mayele mpona kokima masumu surtout lisumu ya ekobo to pite kokwea na basi to mibali ekoka kozala likambo oyo biso bakasesiste esengeli tobanga mingi po ete tozala pembeni na yawe olienke tosalaka masumu ya ndenge wana mpona komikabola na yawe nzambe na biso atalisi biso lolenge Joseph amitalisaki makasi mpona kokima lisumu contre mwasi ya Potifar plutôt. Merci beaucoup. Papa moi liloba mokie mpona balandi nyonso ya Joyeux TV bazali kolanda biso en direct de YouTube. Na kombo na nkolo yawe mpona balandi na biso banso na YouTube nalobi ete kimia na banso puis totombeli bino mpe sabata malamu mokolo oyo biso tozali zingazinga ya premier souverain mobolami mopakolami na yawe nakanisi kozala na biso elongo na ye ezali lokola tozali korepresente bino nyonso bisika wapi bozali alors esengo mingi tozali kokabola mpe epai na bino otindi kimia na bandeko na biso banso na Joyeux TV mosala kitoko bozali kosala kati na lingomba
tolobi yawe akoba kopesa bino makasi sante mayele mpe kosala yango mpe bosala yango ndenge bobandeli peut-être koyeba kolamba yango lisusu ete na bambula ekoya baaktivité ya ndenge na ndenge emonana na mosala na bino mais jusque là tozali kosepela mingi na mosala bozali na yango. Merci. Merci beaucoup. Donc, de Sukisi, la langue Nabiso Moko. Thank you very much and peace to all. Yes, thank you to everyone who has followed us. We are thankful that we had this opportunity to express our gratitude to the Sovereign Pontiff, and we also have come to this opportunity to express our gratitude to those who are able to follow us. And again, peace to everyone. Thank you very much. Au nom d'Éternel de Dieu, papa, comment vous allez? Ça va très bien, la grâce de notre Dieu l'Éternel, un peu fatigué, parce que le week-end était court, mais ça va. Notre Dieu est là, et il continue de nous assister. Au nom d'Éternel Dieu, papa, comme vous le savez, hier on avait l'occasion de la réception des apôtres hier. La réunion qui s'est passée hier, samedi, chez le premier souverain pontife. Et nous voulons savoir comment ça s'est passé et vos impressions du sabbat d'aujourd'hui, comment ça s'est passé. Et un petit mot pour tout le monde qui nous suit en direct du Joyeux TV sur YouTube. Je voudrais d'abord dire merci à l'Éternel. Il était prévu que nous venions dès que le premier souverain pontife a franchi le sol européen, mais malheureusement le problème de cette pandémie a fait qu'il y a eu beaucoup de restrictions en termes de voyage, surtout ici en Grande-Bretagne. Donc ce n'était pas possible que nous puissions réaliser ce projet. Donc il y a eu une date qui a été fixée et cette date-là nous a été confirmée par le prophète lui-même. On était dans l'attente du journal officiel. Ceci a bien eu lieu et ça nous a permis de pouvoir arriver ici. Pour moi, personnellement, c'est la première fois que j'arrive dans cette belle ville de Manchester. J'ai loué notre Dieu l'Éternel. C'est une grande joie pour nous de louer ce Dieu qui a permis qu'il y ait vraiment... C'est exceptionnellement, c'est une grâce de la part de notre Dieu de voir aujourd'hui que ce choix est allé vers les enfants biologiques, nos souverains pontifs et le premier souverain qui est là en personne. Nous avons le troisième souverain pontif qui est avec nous en France. Nous disons merci à notre Dieu l'Éternel. C'est son choix. Nous voulons respecter le choix de l'Éternel car nous obéissons à ses dieux. Et nous remercions aussi les prophètes de l'Éternel auprès de qui l'Éternel manifeste sa volonté. Tout s'est très bien passé, c'est dans une ambiance vraiment festive. Que notre Dieu soit loué et glorifié. Nous souhaitons une bonne santé au premier souverain pontife, au deuxième et au troisième. Nous allons continuer à les accompagner du mieux qu'on peut, matériellement, organisationnellement, dans tous les domaines. Nous allons faire le nécessaire pour que notre Dieu soit loué à travers ce choix qui a été fait de nous. Alors, je voulais dire Kimia à tous les frères et sœurs, et nous demandons à ceux qui continuent de prier pour nos souverains pontifes et pour les prophètes aussi. Kimia santé. Na lisumina yawe tozali malamu. Papa, on se présenter aux Alinani et puis rôle nayo katina ngomba pena paroisse. Merci mingi pour l'opportunité. Ngai nazali révérend apôtre Michael Kassou, tunamamsusu Michel Kassou. Nazali représentant légal suppléant na kati église ya Angleterre.
Merci beaucoup. Nankomo nakolo yawe papa nenge oyebi lobi bozalaki na bokutani ya bantoma nyonso ya Europe oyesangisaki bino po ete boya kotala le premier souverain pontife. Donc tolingi toyeba ba impression na yo ndenge elekaki et puis sabata na mokomwa lelo elekaki ndenge nini. C'est bon. Na komo na nkolo yawe yambo tozali kozongisa matondi na yawe po ete mokolo oyo tozelaki yango vraiment na posa mingi. Depuis intronisation ya premier souverain pontife tobanzaki toko kosangana lingombo mwima na Europe pona kozongisa matondi na yawe. Malheureusement l'homme propose, Dieu dispose. Alors pandémie oyo ya corona virus eye alors moi to sangana susu ezalaki te mais na niveau ya Europe Braille donc bureau apostolique d'Europe abomisaki ete biso bantoma nyonso tokoka kokutana mpona koya kosala visite epai ya premier souverain pontife. Alors yango ekokisami na mawa mpe ngolu na yawe yango tozongisi matondi yawe akumisama ete mokolo yango eleki na se ya mapamboli na yawe utana lobi visite na biso ezalaki malamu pe lelo pe lokola awa na Manchester eleki pe malamu koleka tozongisi matondi na yawe na manso ndenge akokiseli biso yango. Merci beaucoup. Donc voilà, bino nyonso bolandi deya joyeux kuna na Kinshasa olandi papa ndenge alobi. Moi liloba moko pona balandi nyonso ya Joyeux TV o bazali kolanda biso en direct de YouTube. Oui, nakoloba ete d'abord félicitations na musala bozali kosala Joyeux TV pona nini bambula eleka kala batata na biso baleki basalaka misala ya minene penza. Mais malheureusement moi tout mona mona bilidingi ezali te. Mais lelo yo na musala bozali kosala avenir pardon ba génération oyo ezali koya futur bakomona nyonso oyo à travers musala bozali kosala. Alors vraiment coup de chapeau matondi na yawe pe bo continuer kosala musala malamu oyo bozali kosala yawe asunga bino ete musala et se développer tango nyonso. Merci. Merci beaucoup papa. Merci. Nakoma nakole ya kimia papa. Kimia mama. Boni la santé. Bon on a lisuna yawe tozali malamu yawe azali kosunga. Comme on a collé papa ningo yebi bantoma nyonso ya Europe bayaki kosangana awa pona otala le premier souverain pontife et puis tozalaki na culte ya monene pona ozongisa matondi na yawe na sabata oyo donc ba impression na yo ezali ndenge nini et puis liloba moko pona balandi nyonso ya Joyeux TV en direct de YouTube. Bon, na kombo na nkolo yawe d'abord tozongisi matondi na yawe na ndenge abungisili biso occasion oyo ete tosangana elongo na bantoma nyonso Europe mpona kozala esika moko na premier souverain mpona kokumisa yawe mpe koyoka eloba. Vraiment ezali occasion oyo tozalaki yango mingi de retour ya premier souverain après intronisation na ye, mais malheureusement toye kokota na confinement. Alors ndenge esali ete yawe asungi lelo malgré ndenge estimation ezalaki na niveau Europe mobimba kokisami lolenge wana te, mais na lisanga oyo bandeko tosangani lelo na section autonome Manchester na bandeko bauti na paroisse à Londres na délégation ya bantoma bauti bipai na Europe. Vraiment tozongisi matondi na ndenge likambo oyo ekokisami kati na biso. Merci. Papa, on se présentait aux Alinani, la Katina paroisse et puis rôle naïo. Na kombo na nkolo yawe, ngai kombo na ngai prédicateur Tutuma Nzios. Pour les intimes, Santos. Alors, Nazali, chef de section autonome dans Manchester, dans la paroisse à Londres.
Na koma na kole kimia mama. Na koma na kole yawe kimia. Boni ba santé. Na lisungi na yawe santé za malamu. Maman, on s'est présenté aux Alinani et puis na paroisse nini na section. Na kombo na kole yawe, kombo na ngai mama mami mananga. Naza na section autonome Manchester Angleterre. D'accord. Mama ndenge oyebi tozaki na bosangeli ya bantoma nyonso bayekota la premier souverain pontife et puis na culte oyo elekai na mokolo mwa lelo sabata na yawe elekaki ndenge nini baimpression na yo eza ndenge nini et puis mwa liloba mpona balandi nyonso ya Joyeux TV. Na kombo na kolo yawe mama Nathalie natondisami na esengo na mokolo na lelo na lisungi na yawe ya basungi tozalaki na esengo koyamba batoma na biso nyonso ya Europe kati na Manchester ya wasungi eleki malamu eleki vraiment malamu basoutenir premier souverain pontife na biso na lisungi na yawe ya wasali ya minene en tout cas eleki malamu. D'accord, c'est fini et puis moi liloba pona batu nyonso bazali kolanda yo. Na kombo na kolo yawe na sepeli pona kopesa nga liloba opa mama Nathalie mbali boso na leka na Joyeux TV bino nyonso o bozolanda biso bosabone massivement na Joyeux TV boko rater biloko ya kitoko bo rater te biloko ya kitoko bo zape bo gagner biloko ya kitoko o botala bo sepela nango eza kuna en tout cas ya wazo lokumu na manso o asaleli biso na mokolo na lelo ya wakumisama to sepeli. Merci beaucoup. Bye. Oh, again. Na komo na kole kimia mama. Kimia. Boni ba santé. Na komo na kolo ya wazo sunga. Merci. Maman, on s'est présenté aux Alinani et puis na paroisse nini. Ndenge toyebi na mokolo mwa lelo tozali na sabata na biso awa na Manchester tolekisi sabata awa eleki ndenge nini ba impression na yo. Na komo na kolo ya ngai mama Diaconesse Garcia navandi na paroisse ya Londres na section Forakam. Alors toyaki awa kosunga bandeko mpona mosala na yawe toyambaki bapapa selo na biso ya Europe bayaki kotala papa na biso premier souverain pontife. Alors biso nyonso tozalaki awa mpona kosunga mosala na yawe. Alors baimpression ezali mpenza ya malamu tosepeli kiteleki malamu na esongo nyonso vu que biso ba oyo depuis tokotaki na confinement ça fait bientôt 4 à 5 mois tosangani susu na bandeko elongo vraiment ezalaki malamu mingi. En tout cas yawe azwi lokumu biso pe tosepeli mingi. Merci beaucoup. Merci maman. Moi liloba mokie peut-être en anglais pe pona balandi nyonso ya Joyeux TV en direct de YouTube. Ouais. Encouragement kaka musala malamu bazali kosala en tout cas toujours encourager Joyeux TV akoba ya wakoba kosunga ye pour continuer kosala musala o azali kosala abongisa yango susu malamu na tina ete liloba na yawe panza na mokili mobimba. As I said, big up to Joyeux TV, all the best. Continue with the good that you're doing. You're working hard and we are really liking it and we are appreciating it. All the best. Thank you very much. They are Joyeux. This is mom here. Na komo na kole kimia mama. Kimia. Boni ba santé. Na en tout cas, ya wazo sunga tuza malamu boni bino. C'est bon, on a lisungi na yo pe ça va. Maman s'est présentée combo et puis la paroisse ni. Na komo na kole yawe, komo na mama dia on a Giselle Makiese. Tuza na section autonome ya Manchester. Merci. Ndenge toyebi bantoma nyonso basanganaki awa mpona ko rendre visite na premier souverain pontife lobby tozalaki na culte kuna et puis bosangani kaka ya sabata na yawe na mokolo lelo tolingi kaka tozwa baimpression elekaki ndenge nini et puis mwa liloba mpona balandi nyonso ya Joyeux TV. Na kombo na nkolo yawe en tout cas elekaki malamu na lisungi na yawe yawe asungaki kobanda arrivé ya batoma awa epai ya souverain pontife elekaki malamu kobanda lobi samedi pe lelo pe dimanche tozalaki na culte. En tout cas nyonso elekaki malamu kobanda na matei. En tout cas elekaki malamu pe yawe azwi nkembo pe lokumu mokolo na lelo. Liloba moko mpona balende baolanda biso na kombo na nkolo yawe. En tout cas tojali kozongisa matondi mingi na chaîne oyo ya biso ya Joyeux TV. En tout cas tozali kosenga epai na Joyeux TV pe balandi nyonso en tout cas ba ona balandi bazwi ete
bakota baya basabone massivement na chaîne na biso ya Joyeux TV. En tout cas ezosunga biso makasi te matondi mingi epai na yo ya Nathalie na kotala sacrifice na yo sali kouta na Londres kokitati awa. En tout cas Yahweh akansela yo ya mingi ajoncela yo ya mingi pe en tout cas bakimia mingi na ya Joyeux TV na bandeko nyonso na Congo kimia na bango ya mingi pe libota eza kuna ya mingi bakimia na bango ya mingi. Merci beaucoup. Merci kimia na komo na kole kimia maman kimia ya Nathalie boni ba santé na kombo na kolo Yahweh na lisumu na Yahweh toza malamu ebongo yo Yahweh azosunga ça fait bien. Merci beaucoup. Maman s'est présentée aux Alina ni rôle na yo et puis na paroisse ni na kombo na kolo Yahweh toza na paroisse ya Londres ngai mama Diakoné Simba Ani naza mokambi ya mama nyonso na UK. C'est bon, merci beaucoup. Ah, tout le monde, maman Diakoné Simba mokambi ya ba maman donc afé benem. Maman monia ki bantoma nyonso ya Europe bayaki kotala le premier souverain pontife. Et puis tozaki na culte monene lelo mpona ozongisa matondi na Yahweh baimpression na yo ezalaki ndenge nini? C'est bon. Na kombo na kolo Yahweh c'est bongo. En tout cas tosepelaki ya mingi na kotala bantoma nyonso ya Europe bayaki. En tout cas biso banso na baoyo tokutana kala tomoni bango esengo ezalaki makasi posa kutu tokabana te kozala nzinga na mopakolami na Yahweh. Vraiment nayebi kutu te ndenge na koloba lelo lobi tozalaki na kilte lelo lisusu tozalaki na kilte na mopakolami na Yahweh. Vraiment esengo ezalaki makasi vraiment. C'est bon maman moi liloba muke pona balandi nyonso ya Joyeux TV bazayo landa biso en direct de YouTube. Na kombo na kolo Yahweh merci na kopasa na siso liloba. Vraiment impression na ngai ezali bana na biso boumela na mosala oyo bobandi bolemba te ezali mosala monene. Joyeux TV kimia na yo topeso kimia mingi continue na mosala oyo na balandi oyo bazali kolanda yo vraiment bozosala mosala monene kati na lingomba na biso. Merci. Voilà, ladies, gentlemen. Mais avant, juste, tozali kopesa communiquer moko. Ndeko nyonso oza partout dans le monde. Oza na posa, ozwa liputa. Ya KCC, maputa na biso. Ya église, bon nouveau message KCC. Contactez-nous la team Joyeux TV. Maman diaconèse, Mami Mabika. Maputa ezali lo, ezamukie. Oyo nyonso atu aza na posa ya commande. Boko Zoyango. Là, je dis un grand merci aussi na prédicateur Michel Bavangila, na prédicateur Toutouma. Vraiment, merci beaucoup na organisation. Maman Godet Tassi, Maman Chantal Toutala, Maman Prédi, na Londres. Merci beaucoup. Ladies and gentlemen, nous arrivons à la fin de notre émission. Oyo mokolo malelo, bosili kolanda. Ndenge ba papa na biso balobi nzinga na papa na biso son éminence le premier souverain pontife papa na biso pe alobi. Merci beaucoup papa et que vive l'église bon nouveau message, vive le premier souverain pontife ainsi que deuxième et troisième souverain pontife, qui vive les Benem. Merci quant à moi. Un grand merci derrière la caméra, Radi Dizolele. À suivre sur Joyeux TV, Kim Cool World. Tegrael musique, c'est du lourd. Izali Koya, Bana Mibalio, yo, artiste, Basali Mosala. Vraiment, du lourd arrive. Et puis à la réalisation, c'est toujours lui. Mikolona Bakisele, double revolver. Azoko Beta. Merci.
Radi Dizolele